ne dépend pas na bolamu yo sala pone kulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezo dépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato bapona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango. Maman, vraiment, si nous avons le couple de choses, nous avons essayé de manger ça. Nous avons une idée au bal. Oui. Au bal? Bon, Karine Azawa. Karine, moi, c'est une idée. Maman, ils ont passé. Ils ont passé. Les deux bouts de la base, tu as battu complètement. Tu as battu l'objet que vous allez arriver à ma béroya. Moi, basi mibale okukata tata na yo yemoko na ndenga kofi est-ce que abana ke basi mibale yo ozwi oyo kozwa bizale wana wa teba kozwa basi mibale za eza mutu pasi okoya kobela liboma pamba ozwe na mwasi wana ndako o banda lisu ba problème na mwasi wana yo kasi Karine ndenga yaliwa problème ezanga kana ba couple te mais babongisaka toujours ngana tata na yo toza ko bunda na wa tititi na mbitumba na ndenga kufa est-ce que zoli ngambana atikali ko zoli ngata mbanda te bon yo ya ko zwa o Karine ezaka compréhension moi c'est na mobile papa c'est mobile eza mutu pasi tala santé ya Karine ndenga zali engambe ndenga zali wana mais on ozo mi bomba papa maman papa basi mibale yo kokoka maman nga na suite décision et on moi c'est mon sauce c'est on a zo de conseiller donc la décision on a na mutu oh wana ne abanole lelo olali awate bona bo Karine pale bengi yanga nini mobana ngama ko bona bona okukate oyo kuna zolela okuna zoloba oyo okuzwa double maman na koka osombelo kwawo oyo kuna yoki osomeli yele ko kuna ko ndo maman na mbongo bono uzana ngoya kutwa basi misatu ti na juita ya femme là na raisonner mingi alors na ko bomba ngo secret na ngate fona partager sentiment onga na sana ngo na ibisa maman abota ngai décision na zuma fona zo deuxième femme keka moi mes décision kitoko te ina na sepeli na wote kwa yo mukulu bige Karine na sali yo kote mais pourquoi zo basi mbali tika mwana nga tika okuka note koya kolelela ngai yawa na yo parce que na moyen na ngai na ozo de yo kasi mbongo nde sombaka bolingo mbongo nde sombaka makambo koko somba makambo te na bolingo te yo yebi mwasi wana lemisa ekosala bino trouble na kata faina je ne crois pas maman non luka mwasi or osala vraiment exemplaire oza digne oza maki valable na miso bato akoyokisa nga soni jamais Karine yo kuna kose n'habite que il y a ça sonne mais eloko nini kasi papa mana muzwa makamu na ya sala kama makamu na ya yeke ozwa basi mbali okoka na yo te na kokolo bana yo keni na yo keni ozwa kama ko permettre na zo mwasi mbali te kozwa mwasi mbali wana te donc na sala ka décision o nga moko parce que na yebiso na sona maman na nga donc conseil mal o pese nga tapi conseil état ke bama na yo boyi lego uchaka pete na musapi kweto yo lego uchaka olobaki nini olobaka nini na miso nzambe pe na miso bata mokili nyoso to yo kaka nini na olobaka ve na yo ezangi nini pour le meilleur pour le pire alors tika pour le meilleur soko pour le meilleur zalaka pour le meilleur pour le pire zalaka na solo ka pire o ngai maman na solo ka o za pire pour ngai pire kasi pire ne babeti ndako sala ko mabe Karine lokwa za meilleur na meilleur na yo to ko ta ba détail souster mais on soutenir idée na ngai ils ont soutenir kango pété jamais wana ato mati likolo kiti na se na lingite na kutika na Karine soko mwasi wana mibale wana okomona kanga jamais pe ko tia tomato kolo na ye kota na ndako na ngai te papa so ko permettre te boye pelo akela mwana ote yo boye ma munya zana ngo pona boye na ngai le bisu na lela na père de mwana nga
donc intercalé papa akota akututé ozoka papa ozongia na yo susu noni manote papa bayoko na mna obema toi parce qu'il faut répondre ngati ozongia ndo ozokipe no ngati sokone sali oyoki na bisi yo na yoke mbeno ndoki soka yo azwa mwana c'est tout azwa été papa ko wana ozona nenga blague azwa été pe mona pe été yemo pe mwana soko moni tata na wikima oh ko ki papa na nga oh Beni, elo ngolo ba. Bazama kila pete. Makila pete na akota. Yoza makina kasi sola di semi ya kare kare yoza makina makazi ya. Koko. Na ko ni. Ako chino ya. Elo te koko. Malade. Le va bien ka koka yote, mais okomona apela yete. Kokoka yo c'est bon, akokote. Mokomona na yete. Elo na oye bisa. Mama, na mona na papa na ngate, est-ce que mamulu pene eza normal. Asukatanga kulia yo ali. Oh bana makoko koko zalaki na raison. Koko zalaki na raison. Mbato kuzwa. Beni. Tamba finga ngai, ozaka to salakate. Keba. Keba na ebisto na yo to nga azate ke papa na yake ayobi maki. Mukono ko mona ko ba faze na ba. Ai na boma, suna mukoko wa makono ine ndo kepa bilo. Suna zongi, dina obeta yo. Ameka. Dina obeta yo. Ameka. So ko ba faze ko kine o nozo so tata na ali ya bien. Loko makina makasa ni bende ba ko simbote. Koko so ba yo. Kama no ko kama kano. Ala ke koko mo mo le suba nite. Ozolo be koko ngayo. Se fa na calendrier. Mukola olia tozuka date on to clôturer na bi. Papa boni. Pauvre pour faire date. Papa changer ma beba boy pété. Kwa za mwana nga. Mali boso bana za ko so tuka nga su ozo msaka na passe. Ezala ate. No. Ah ki pula ngate. Ngapo makambo ko na lema jalo bango. Na lema de chan. Yemo omona yana na sergei ninga fimba ka. Papa ni. Ko sigibota. Koko muzungu suma mdele kana ndi akala. Koko vuma. Olabi mama kila na sola zobi mama yoyo. Uzo continue kaka. Tina Lokondo na Irene Masiandoki bafani na bosani ya libyo benga hii Jili Ilumbe Jili Ilumbe mwasa pembe Tina Lokundo leo bene Tina Lokundo balo leo zongo sali bien nizo tsaide bonga mnakufa kabisa wewe kufa na sali basala nipo na masiko basala sino kamuka papa akari soka liepe ninga za kafia na ukunda papa tena mabora ndenga na ko papa ta yo mo vraiment yo ndiga makamu ngana olela après ukunda bato mena masanga te so bonga na so mama taka ba docteur lesete papa maman c'est on se surtout na normal vous avez pourquoi na je sais on te prend ça passe papa poni boy papa na non le blende ko papa na mwana bongo te papa faut consoler biso ko ba ba o ko ça ça du sous hein data na yo aza poste na Irene Masiandoki okay We life Oko yako kufa pamba na buzoba na yo oko yako sanga lola na koboka bwaka basemi oko yako sanga mwana na koboka bwaka basemi oko yako sanga mwana Tozaki kozola na yo bana. Okomi mawa bwebu. Karim. Nikamo. Mwana wako katina muni. Toko kuta ndana tukali ngamu na kanisi mingi. Niki mabimu matina. Mwana zuwa naka ama. Mwana wako katina. Ayo. Ko. Nzo blete makasi. Mbala kwani. Ojo regrete. Na nikamo. Akambizi bilini na mwana wako explique mzaki. Yango ngojo nga. Nzambe. Bino mabala ngo bojo baraka mbule komi mingi te kasi mbule komi mingi. Mpo kalini ngai na kokama soko yo lobi na ngai te na moni obena jonga awa na ibite mpo na nini na baraki ngai ndengo jomo na ngai na tango na baraki tata kanga baraki ngai na zaki na mbula jomi na mitano Zomi na mitano nde kombe. Kenza ngai na zaki jomi na mitano na zaki na 15 ans. Amoni te na keke wana mona Kenza mona ya 13 14
ajo bala kasi mpo nakoma na veti te ndenge nabotaki na botiti de mpo nazwaki libota noki te epapwa tata na yo azalaki konyokola ngai wana naza nano elenge yo komi yo bino bojo baraka bokomi bingambi oloba te naza mona moke naza zenefi oza mokolo libala moko te moto akoloba na yo te ngai awa nazomona ko obe bumengo obe esengo obe kulele vere obe rose obe marron te libala eza na balangi nyonso mpomo na lelo yadei mama na madebo afanda mosambinga vaneli mobali mpo yaza mbinga lokola yo kasi avanda kuti aboti madebo aboti fanta aboti zarele bango wana najomonaka bomengo na bango na lion kuna bungu yoloba te najomona neti najonga na libala najonga awa pa baboti ngai tata na yo ajola ngai basa mekolo te bovandi lopango moko ya mbota asomba awa kali tika yoko boka tata na yo te okomona te toza balocataire kuna mosa libala kasi ya jobeta na mosi mosusu obe balabala moko pere na bina jobeta na bana mike ngai na komi to pe na 30 ya jobeta na bana 15 sika yo tala mbula wana na mbula tata zaki po ya yo yebi tata na bina zaki mokona ngai pe ajo beta na basi kasi na yika kimpika mama mambolo bana o ngala okutana ngo ezande monte ezabendingi moko koloba tete libala mususu ezali ya modele mususu libala oyo akala ya sika yevela oyo ekoya ezobe libala kasi libala eza mosi eza motema monene najo akoponde libala eza mpona mpo moi na yo mobimba leli amisa yembi nini ezali ta obala ela mpolo biboka bone ikolela komosusu eza bamisicien bajopisaka biso tori bajopisaka biso ndakisa oyo esengeli obanda na libala soko yo oza motema monene te lobi ntango okobota bana na yo okosaboni mobali na yo akomi lokola mona na yo ya liboso mabe soko to mpe alobi te yo nalingi yo te kalini kende kasi soko mobali aza na ye kulele kuna jo kendaka kojoaka basi lokiliko kasi alobi te ngai nalingi yo mosi nanga mbonga akolia yango oyo ndako yango oyo ndenge namonaka ndako na bino eza kitoko wana mobali aboyi yo te kanga motema lokola nanu bosange boni nalingi nayoka liloba wana lisusu te kalini nayoka te oyebi toli ngai napisaka yo napisaka na aleki na yo ya motambola pipa ya kotikaka nzoto libanda nalingi te baloba te maijani apisaki bana toli te koka mobali na yo ndima ye na bosoto na ye ntango lobalanaki oyaki awa melisa moto na yo ok nesengo oyambi mobali na yo lelo akomi mabe yo soki osipote mobali na yo te nanango oyo akosipote yika mpipo mpona ye aza mobali na yo nalingi kanda na motema te obandaka te nayoki mabe wana okoulwa mobali na yo te nakotaka sika mama yala rousse Oui. yoza mama te ye Ali. Ngai oui. Toyaka supa papa côté. Olongwe kuna. Okomba ko vide loin. Oui. Ça va maman, lobinga mona oya kuna comme ça to sola en face casse. Ça va. OK, merci. Akati. Opo nanga kona moni mama sali bien. Ndinga kite libana papa pako. Famille na ki mutokeleki. Bana baso kufa ba okaka boye. Bana ba ko vile lende ndoki. Ngako moni ki mama sali bien bena soit bien. Ndinga kite libana wana. Te lobinga le soir en face.
Comme ça, on doit précision sur le lobby. Ah, toujours la précision, déjà, le monde est à l'ibala. Quand vous ne savez pas, l'ibala, on peut bon, maman, on peut libéla. C'est mieux, on n'est pas coco. Qui peut me mousser, qui n'a pas si vous écoutez, moi, c'est n'a pas, on n'y va. Et coquille est silly. Non, le bagage, c'est mon commentaire tout ça. Pour ça, c'est coquille Sami. Oh, pour ça, même, il y a un angaï. C'est coquille Sami. Pour me zate lobby, dans le Kenekuna, n'a mon ébine non solana. Eh, attention. Moi, je suis comme Sombal. Et comment papa t'es? Mais il dit là déjà. Et comment tu le vas y aller ça va y m'emballer au camarade là. Nzamba Liège. Doudou Zako, Baramoto, Oya Sandra Queen, moi c'est Fawcett. Bon mais Nabia, Yozanzam Baramoto Yoganano. Yozanzamba et Australie. Nani? Chege où il y a réalisateur, il y a Top Vision. Ah ça, Nini, oh, ma producteur. On met déjà ça dans la Top Vision. Bah je crois qu'on est dans la blog dans le théâtre, on a soudain dans le Nani? Mon abonnement est Christian Canal Plus. Christian Chimang. Nazoé Baïta. Nani? Champion, Sobango. Wa Gitambo, mets-toi Gitambo. Wa bien, il y a ça là comme boxer. Il y a Bambara Kofi. Non, dans ça, on a parlé. On a quel Moussalate, on a bimité. Nzamba Australie, Doudou Zako, Tchafa. Ah, tu sais, ça. Ah, c'est bon, comme ça, c'est bien en air, mon gars. Voir ça va, tu vois ça, boulot, air, mon gars. Là, Bibi n'a raté. Ok, à plus. Karine! Karine! Oui. Amène-moi de l'eau. Il a un maï. Mais oui, on met là. Attends, on a un second maï, on met là. Maï, on boit un dab. Ah bon? Ngazo Ngazolo bana yo zo pesa maite na ndako ya mai o ngai yo futa ni nga ni mai ni courant o futa na ndako do osala ko na mwana musala katsa ndako yo osala nyoso ngono ba exécution d'abord et puis voilà son était quelle audace on va pesa maite par rapport à quoi? Indiscipline, éducation c'est comment apprendre moi pesa maite ben moi ça o tient mayo. Donc, la scène dans le premier ligne, donc la scène comportement ya sika. Donc la scène que ça mutu makasi. Ça dit quoi? Ah bon? On donne la scène comportement à bouder. Soza moi maele. Oyoka on a bisaka yo. Deuxième jour après événement on est sur le kara. Maman a bisaka yo. Oyoka bien na matoi na yo
nayebisaka mpo retenir yango mpo ke obandelaka ba n'importe quoi te na baacte oyo obande kose pose. tina bima na ndako wana donc nga mona ondima teke na bima na ndako parce que nakoke mpe makala. Mais oui. Po type wana ye akuti biso. Baptiste amoni biso mais azongi aye na canapé afandi. Oyebi ke azeli biso tosali makambo nyonso tosilisi tokiti. Oyebi ke naolinga nake nazwa bilamba na nga natikali na salon nata motu banda avandaki aotala biso mama na ngai makila mai nyonso na nzoto na nga ekufi nabinaki prison. Oyebi ke ti nazwi biloko na ngai nazwi bilamba nazwi nyonso tu naleki mpe liboso na malembe aotala ngai ka boye alobi eloko te nabimi nakei na te namoni naolala ndako te akozwanga na kutu nabengi noko na ngai oncle Seba ngima mobali ya mama Rachel na oncle Simao Apache Louvoilu na Suisse nabengi bango nabi oncle te baproblème na kutu nango oncle babi na ngai kite Kinshasa eloko babi na ngai wana kite Kinshasa nazwi idée nake Mwanda même ata na océan sobalandinga na putusia nyonso ezaka faute na bino mponga naloba na ngai nga moko na luka yo nayebisa olava sala boboza sage bomoni ngo ndire zoba moko boye sikota makambo oyebiki elava Baptiste a malamu oyebiki oriske prison mpona milite na so akangaki oka na maboko na mimomba mona commune carrément makala poani oviole loi mwasa bato ya libala sikona minute oke wapi omona minute oko comme conseil na kokope soko bimaka lisusu te komona na o lisusu te na miso bato papa na mibomba nga na ozala ta yosko minute ozapi pe na yeba ta place ofanda te la bimaka oya kaka pour les gens qui ont une place banani ba élève maître Blaise B ko coach olympique 5e dan wa judo baza o mi coach sinoka kuna mikolo yo okomonzeka judoka moni so okay wa nake mwanda basa nake na mwanda parce que na mwana ko Baptiste achenga na piège moko jour na kota ka selimba moni jour na kota ka sikumela semba nde bazo ba kotinga na pression ba moko nde na mona parce que na mona comment mutu asa alubanga lo kutilo bedo na benga me pa biso bi parce que balukanga te iko bangisa ngai ngala ke na mwana yebisa Karine abenga ngasute lelo no lo benga ko sudi kama abanda ko boya na yona level bande ko lela tela basa na ke mwana munde boy na shana na peni meo na shana meo na telefone na ke na mwana abenga ngasute parce que moi la vie dona Monica na Luanda dona Monica na Jenita Malenga ma pays na leader so moni kuna simité oye mwana mokoti so Luanda yona vivre yo kaka il faut yo kaka non si les sanga solo na Karine maman so bali vana na yo so Karine vana na yo na si les sanga bato lobaka na ye abenga na Karine abenga ka Karine afani na ndeko ne libala yo za le passer etika non le passer ta abenga na Karine abenga na te maman yela bayaka il a Baptiste atuna Karine eloko te somoni osema mpe mbala bino eloko te akisi amuta basiasi atuna ye te Karine mpe so lekela ye koma mobala akangi na bo atuna ke eloko te nga mpe naisaki yo ezanoka tranquille ya mosusu biso tokona miso mosusu epo akomona ona miso mosusu ezali na lese po aosali kokendo mpe mwanda te aosali eloko te po mwasini bafandi ndeko moko asali ye mpe eloko te ekisi na biso jejure ekisi atuna eloko te basa ekisi egwa basa
ngana nyama te na pe lo ko sakanela te na ba lokola Michael ka ve na mwana mke ngana bokolaka lelo comme na poto fa ba no finanga et na sens donc naza humilier la famille na tout ko comprendre te mwana ya mwana décider ki na va na papa na va na kimia na ko zonga suna dibala na te en plus hein muto kwa Michael ka ve na mwana ngana bokoli na bokoli lelo baza na France fa tomba téléphone na ba do benganga afinganga mais à éviter que nous avons pas de Rosalie. Maman, nous avons un liboso. Ce qui déjà yo vie na yo kende bien tenga nous en laisser. Vous allez qui na papa, vous allez sur na papa. Au commis na papa, vous allez sur na papa côté. Au commis a. Et puis il y a un problème qui se passe entre toi na papa à Botibiso. Et tout ça est comme une merde ngai. Binonde ba para Botibiso. Beaucoup de récite na biso. Au début, biso to pensaka comment on peut gagner la vie demain pour la retraite na bino. Maintenant, biso to koti na kati ya mamu na bino. To komi ba victime. Mais tolinga na peso kwa mwana. Bosana, la vie continue. Bandas ko luka et loko nino yoko osala. Loko na mambo etenir te. Concentre-toi maintenant na sala nini pour na bana nanga. Moni beni na biso toza lokola to wuti libu moko te nyonso oyo eza mpona baguerre na mama oza mama na ngana okoki kolemba yo ata mokolo moko te lokola osalaki erreur te ya obotanga c'est que je sais Lolita c'est ma soeur Béni c'est mon frère bosangisaka nde biso eloko ya motuya yo kosala mama osangisaka biso c'est tout. Rose merci namoni koza mwana la Rose okoli eza erreur te so ben erreur te eza makambo yaka tokabwani kuna akei esimbiti boza bana ngai nakobwaka bino te bino misato okuta libumu na ngai nakobokabola bino te la Rose vana na kimi papa na yo soki ngai na longwe na ndako ya pako eza te tanso natia vi na nga na désordre non pako aza misala mabe mpe naza humilie na famille wana nakoko accepte te papa na nga aza navanda na nga si naboti bino mpo luka sunini navanda mpe nabatela Beni oyo atika osala navandi nani oyo ya grand frère na ngai jiba mayasi motema ya joli masamba babenga babi vanda kimia mpo mobala ndoki akoki kosala mpe mabe vanda kimia toluka quelque chose totindelo oyo ndosala bafaire nao yango navandi pa papa komi tusa te ezala na kimia la Rose nazala motema na ngai eza mpo na bino makambo ya ngai na papa na bino kotia na motu na yo te eza makambo se eleka te bino bovivre bosala vie bozala bien lobi bosunga ngai nana problème na bino te eza problème te mama omoni ntango nasoli na Kennedy Mayele tantu aza na France na Paris ebisinga nini oza mwana mobali ntango makambo ekomela mama oza na kosa apui yo nde fo ozala pembe na ye okonsole ye oyebisa ye eloni akosala oyo nga na kosengo mama yo ozalaka makasi po bato baosoutenir biso bana eza baparent donc oyo nga na kolobaka yango. Merci la Rose namo vraiment ke mwana okoli merci nzambe apambolo la Rose nzala na kimia ntaka maklasse makambo okotya tuna oti okinga ça va. Ne dépend pas na bolamu yozo sala pone kulusu bato. Karine. Oui. Viens chérie. Oui. Ça va? On va passer très bien. Merci. T'as venu bien? Oui. Pas mal? Non, ça va. T'as bien. T'as bien. Moi, je pars au boulot. Moi, c'est un message contrôlé là. Attends, je suis là, c'est bien. Devant, on va participer quand même. Bon, bisous.
Sage. We life. Uko yako kufa pamba na buzoba na yo. Uko yako sanga lola na kubaka bwaka basemi. Uko yako sanga mwana na kubaka bwaka basemi. Uko yako sanga mwana. Uko yako sanga libala uko yako sanga mwana. Akidumba na yo. Uko yako kufa pamba na buzoba na yo. Uko yako sanga lola na kubaka bwaka basemi. Uko yako sanga mwana na kubaka bwaka basemi. Uko yako sanga mwana. Uko yako sanga libala Entraînement ni. C'est vrai. Toujours à jouer à Sika. Mais le coup de Massano, Véo ou Belgique, Massano, vous t'en avez 6 demandes. Ah ça? Fils de Hakin. Anakin, Naruna Kamwe. Gabi fait le Belgique ou Kinabi. Nego Samo, Makambo Bile Bila. Denini, Pakongabi, oh, vieux ça va, mais na bombeli ndé makamona so le kaka nyoso ya bana na boye bisaye non patron va si demande na ba to bomla ba makambo te po ele kelanga na kata foyer baka yango lui kana souté hein nani yena ni japonais aké déjà chez bana aké ina mona ba ké déjà dona fana na ko calme bo Teresa na bongo po na komi ko to dire mutu mo za exposé à danger na fana non ndingo na dia tama na le wana mesanga na dia ndingo non regretter. Non, regrettez, vie. Vous passez les moments de faire des moments. On s'est bien, nous avons gagné mon comme moi, c'est qu'il n'a pas tout, il n'a pas salité na yé. Mais il fallait pas te hacker, na moi na. Fallait pas, vie. Lorsque il y a des gens qui sont là, fais-moi la tika là. Mais si moi quand tu as les wana, nous ne pouvons perdre les ressources. Ah, vie. C'est une solution. Vie. Les seules solutions alliées. Solutions alliées. Yaya. Là ta chemise. Chapa ma papa na se toke so monto zungsa tinu la mama banda to sa mwana ezala facilité des fois pe na côté na préparer base na ekuna na okende boy kuno ka musu belé ba bitumba to kuna ndenge ni yona makolote te mama bitumba ko chama mama makolote so saki muta makasi to wando lelo bana awa fa fongola misu pe na matanga nyosa bana nyosa makenda vina lela mingi na perdre na kilo na ngali ko lela bana mais auto tikene so assurance na tuza pana yi otinde soit qu'elle va pas vivre de loin en ndoki bali et pour ozonga on ga R0 et elle a raté vie toke bona base ninga za na bango pota ko mona mama mikanda ba kama bunda ba pota ba nini mata pasa za to bunda te et loka to ko bana bango o remarquer qu'il faut zo mwana yo pour akende otinde na internet to na voyage et sili maman ba watika na yo si mwana o sili vie ba mama soka ba mbali bakanga toujours ban ndio jour mona boy occasion boy na limite opesa mona wana apesa te poani ba mama na kutabana bango apesa sumona wana te songa kuna banda obota sasa komba ngotso tika e bana ngozo ide menga na obota te bana bazanga moko wana ka to tika na e vie zonga moto vie kanisa pena bien kanisa bien eloko yo sali est-ce que sali malamu to sali mabe kanisa vie wa mukolo wa mukolo jina na okio mais ça ka programme to toke te lelo vie balo mafuta taba bali yango tongeza na moto umone kanda eza non boy ngamo pena obakso sukanda ngamo pesu na kanda soit yoza na sima ngamo liboso mina ba irresponsable ba obengani ya mwana sikoka lelo ka lobby mamwe wezo mwana ngo bwisala ma dengo na boyenda so na motana réfléchir pe na bijino la obike mwana nega za boy na so tambula te ifana fanda bana to ko ko ozela mwana ngo so chiki ifana fanda awa ifo kalamba ifo mebele bele dona bakana na kana yake ndaki bakene ka no ka kisango so keneno kisango mais soucieux na famille donc à tous à na moti donc ça soucieux sala boy
luka mwa base moko bapeti moko boye kozalazala mwa mopembe poto okende so bien mais soki ebebi kasi lukelanga moke naluka babase ya koto ya certain nakangisa bango tokende mais babitu besenga nde mamisisa esprit kozala nango mamisisa komona ta ino moo déjà boye famille baobanga ta ino moo boye ata yango moso moto oluka nga mpe na ta ya boye masa boye moto abangisa nga aza te besala nangi toleka sala rapi nzoto makasi bapesi yo boye makanisa bana basi ndenge baosanga te na famille ya mwasi nao vie beta show yo wana droit ya kozwa biloko no obima na ndako te mama c'est que vous avez besoin de raison. C'est là Baptiste a moko azo biloko no bavalise no amema ngo abimiso en libanda. Maman, est-ce que Maël na nyoso na yo ndi mutu za na faute. Mais ko linga te ke faute no et comme on dirait loko moko ba tout ko ba condamner yo ba pendre yo. Ko salaire wana te. Yo camarade na ngai na yebi ke wana na faute na yo. Faute pendezo lala ndi pa biso. Mais kopesa mokili te ke baloba na ndenge mabe po tozonge pa bino oko expliquer ba parents noni ke mobala bengani nga te alobi na ngelo kotina suna ngana lembi libala non Karine masa olo ba bongo pisa yote maman na mona o Baptiste o sala oko supporter te boko za boza bien tam so bolali pena bolali kola mitu bolali ne non sto kana katika buta jusqu'à la sona lati olo mko kesu beaucoup tena kale sona mtu alali na nibite na sandini nga bima bengo yaka ya azikale sona achina mtu tamsa bengo yelange lo boetango ya pemeno kutela tikale sona mtu yipsanga dans un kimia ndenge donc a remplacer bolingo na kaleson donc kaleson na ndako yenda ko mimbanda nayo Karine kolela te za kimia problème nyoso ezalaka na solution na mutu akufa ne peti mutu akufa te mais je souffre et en plus ne laza munaza munene à chaque fois ce problème na oza choquer kana kata motema na loba pété ce poyete na mutu obete ali solo te dis-moi comment je vais vivre non vivre neni na ndako no kokate kamara na kolela te omoni so Baptiste akoboma bona likambo atanza mepe osepela te soki ezalaki ye mutu okangi na mwasi na baposition wana est-ce que ye linga za mali fine yokoma eza ye te eza ngai biso te libala wangoloma eza pour le meilleur et pour le pur pur yango ekwe na ngambu na yo asupporter non nokokasute basina nozongakaka nokokate yaya noyo okufa oye mokomso okutanga na bimane bongo okutanga na pekeke sipela kiti na kufiloko ya baje nazonga na ngai epa biso dans tout ça wana ona raison mais comme conseil non pesa wao kobima ate parce que lelo solo bobima a mama yo kutoza bien mobile asambiso ta bombi na ndako na Karine Baptiste mobile na la moi a bombi tala lelo monde internet de comme moi les kamunkie ba publier barke kuto na inanime asambo na internet ameleka eneken sko yo kindumba na nenga mabete kindumba oyo sale sko Baptiste soza mobile mabe a bois qui l'ont la bouche autorisée est-ce que bi de gros sam est-ce que yebi Alex ka kaleson o wana la bouche autorisée mona est-ce que yo kokoloba mama zamte munene mama kolinga te nani échec na yo tout le monde a remarqué mon nom jour benga na yo wana zo ba liskende mais le quoi na benga ni yo te ma chérie ozanda kuna koke pa imote kolela te ma chérie et bika maman. Ah Seigneur, maman comme na boye libala, na boye na ngam kubala ka pour makamba bo. Oyo bala ba possibilité ta ba conséquences. Comme il a dit ça a pété carré. C'est qui peut bana ton lit na yo te. Encore yo. Beaucoup mi baba maman. Ce que Baptiste il a ça quelque gentillesse. Attends, se comporter bon maman yo mi kiti ça. Yo yebi ma be osali to momoni ye mama. Mi kiti ça car ça le kabolamu. Ça la ke kabolamu bolamu pola kate camarade na nga. Eh! Parce que va monter pour la ati. Parce que mobile ati ma peka boye yo pona photo mati ma peka. Kombo na Yesu Kristo nde tosambeli. Amen. Amen.
Ok, maman Japon, lobi temps au soleil là. Na. C'est puis là qu'il y a tanda aussi que ça. Parce que batouaza qui bilé quand ça m'a solo nous va nous solo nanga. Et ça qui m'a important tout solo quand il est né à nda. Au juste c'est quoi les zones les quatre fois. Parce que là na bana na papa bon, vous êtes bien la misato. Ah, parce que, je bien. Je suis comme 6e des humanités pour représenter ça. Moi, c'est le ban ami même moment, il y a la terre de l'État. C'est cool. Quand on a beaucoup de bar, au silica, au tchakimate. Papa n'a pas au sol, tout problème au jour où on a pasteur, il y a une humiliation. Donc, on a mal à l'aise dans les balles, on a finga, est-ce qu'on l'a en tout cas, on a beau bien, on a qu'on va dans l'angaï, on a souki nzama osai l'angani en tout cas, on a coquille sous le van à l'ibala, on a les bébés, on a vanda, on a souki nzama osai l'angani pour la lever, papa, humiliation l'équipe, papa l'angaï. Bah, moi, japonais, la vie, le corps de décision, tout le temps, une décision. Ils ont comme là, monsieur, ils ont accompagné dans Zambie. Mais ceux qui ont pris une décision dans le Cameroun, ils savent qu'ils ont dans la carte de Macambouana, vous savez quoi? La Bible dit ceci dans l'œuvre de Job, chapitre 5, verset 6. Et cette partie, la Bible dit, le malheur ne vient pas de la poussière et la souffrance ne vient pas du sol. L'homme naît pour souffrir. Job a la réflexion finale. Abi, malheur, et il y a karaté la poussière. Peu souffrance et beau karaté le cola, kono bâti na siama béni. Est-ce que mutabota m'a pas souffrir? Quand les choses se répètent 2 ou 3 fois dans la vie à moto, Makambo est pénible. Il faut poser tant de questions. Pourquoi Makambo est comme ça? Et tant que lobby n'a pas au bout de mon ami, je suis comme un ange à représenter les amis de Kofi. Je suis à Kofi. Je suis à Mokozo Banga. Et ça, question de Banga karaté. Parce que on a pas encore la caca. Attends, c'est l'examen de tête. Ça montre quelque chose que le Cameroun est salé. Et quand vous m'avez dit la cause n'a pas d'abino, ils ont décision. Ils ont pris décision à bien. On a souhaité aux zonga nanda kunayo. Il a tata makambo nzamba wa révéler makambo. Soko zonginde na tata makambo zongi de nzamba wa pesa ba orientation ni to sala pour que tout soit solution makambo nyonso. Parce que lumière makambo et oyaka na kati le manzambi. Mukilodi à choc des idées, j'ai la lumière. Mais lumière à solo tous en le manzambi parce que Bible dit le manzambi ça moins dans la mokona biso, lumière na ba sentier na biso. Donc le manzambi ni toujours pesa biso éclaircissement makambo nyonso. Zonga bongo to koyeba ni to sala. Parce que aweza pas na binoté, aweza pas parana. Maman, tu la vie aussi le longa ki nango. Ya kozela ka balamba batina yo oyo moke pana yo moko lambaka ozo ko se servir et le komi awa ils a vie oza pona te zonga na mukuna bon njamba ko pesa solution. Ah pasteur. Merci à nyoso lobi na oki na ngayo bien. Mais na libala wana na ozonga te. Opa na ngaza misala mabe. Tala na ndé bana bazo kufira yo moko tala na no te za problème. Tala na ta yo moko. Maman, na kozonga libala te papa. On a ça yo boy. Nzamba libisa. Dans la Chroniques chapitre 20 verset 20 Bible dit tout se confie pas dans Zambé, tout à la ferme. Et na bandela basali na yende tokolonga. Soko za na posa olonga etumba oyo zonga. Maluba Nzambe na kwesa te. En tout cas na se soumetara mingi na basali na Nzambe. Papa olimbisa ngai. Na yoki yo olobi bien. Mais motema na nga et on a posé aux gens à Kunati. Na vanda non, papa, s'il vous plaît. Maman japonaise. Récite à bateau. Nzamba pesiango, nzela basali na ye. Ceux qui okoyoka ona yebisio le loté. Un jour, nzamba otona yo. Mais boye loko ba bengi si je savais. On a pas ko yebisio ya mwana. Merci papa. Nzamba sino biso. Tant de Père Jésus-Christ de Nazareth. Papa ne va pas confirmer qu'il y a Baptiste avec un monstre là. Oui, on a voisin va discuter.
Mais tant qu'on discuter, on a moins de choses na lopangu na biloko na basaki na ye. Ako tonga ba mituka, azo na bilamba na ya ko tonga ta mutuka. Donc na ni mati. Ah. Nena benga yini. Aye bisanga. Eloko nini ba wende na mwasi na. Mais quand on a un système, maman, elle faisait un réseau. Oh, tellement nous on a tout ça. Azo mbarate. Azo est batté. Azo rejeté ma pelle ça. Rappelez sous moi, rappelez. Je m'en attention rejeté ma pelle ça. Allô? Ya ko likam nini ozo yamba appel na ngati. Hein? Lobi? Ko bengani mo sino kwa. Yebisanga na. Ko ya ko yebisanga. Nazozela yo oya ko yebisanga ni ko bengani mo sino kwa na ni. Njoka makamu yo yebisanginga yango ozo sala ngo siko kozwa deuxième femme. Batista. Makama mama na kwekwe. Bon nasozela usiku, nasozela yo. Naozela yo. Na nasozela yo oya ko yebisa ngai. Sava. Allo nini mama? O azoya yemo kwa ya ko expliquer ngai ko alai. Mama eza mo simple. Tozela batisa yemo ya. After this ma réalité ko joli ganda kuna ye. Mo biso atato lobi. Mais ma réalité joli ganda kuna ye yemo mdayebi. Biso to roloba, to lobby, to kanisi. Eso pesa ngo bongo te, mais yemo ayebi o ye to ganda kwa. Ndele. Ngala ayakawa. Asista yi ko yebisa mo mama na nina cho business. Na tuni. Kona nini? Wote ngana dinga na cho business. Yemo kone msayibi ko se kazo sani kazo business. Maman, si on comprend nous bien, as-tu le mot bizarre, trop capital. Il y a tous les derniers mots ailleurs, à expliquer les choses, ma famille est jolie Canada. Pourquoi ça peut y aller à faute sécurité? Bon, ce que je suis allé à la raison. Sur le ban. Donc, c'est la même mot ailleurs, pour expliquer les choses. Moi, je m'adresse à la femme au lobby, même à ta camarade, n'a tiré casse, le bal est BBC casse. Ah, la Suisse. A Bengaï. Alors, oui, parce que la réalité, mon mari, c'est une femme. Ah, bah, fani na mwasi na yes, que vous tirez le bilan là, tu as mwasi. Pas fani na mwasi na yala. Ça qui est. Au sala ya ngote. On a vu non, et dans au simple. Donc c'est la yemora ya mouye pour à confirmer que tu m'as besoin de ganda kuna ye. C'est ça, c'est là. Ne dépend pas na bolamo yozo sala pone kulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza nature bato mokili te